Ma mère, ce sont mes parents. En ton notre et votre leur. Matassa, notre et votre leur. ITC, nos voleurs. Mon sang, notre votre l'air. Matassa, notre votre l'air. BTC, nos voleurs. Les adjectifs possessifs accompagnent les noms. Les adjectifs possessifs accompagnent les noms. Les adjectifs possessifs ont l'idée d'appartenance. C'est mon père, c'est ma mère, ce sont mes parents. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Comme on l'avait bien annoncé dans notre magazine, que votre magazine de l'information générale Info Plus HD va totaliser bientôt là 100 jours. Normalement 100 jours, 100 jours ça s'est fait. 100 jours ça s'est fait, c'est pourquoi on est dans cet endroit. On est ici à Kasangulu, na Dingoz, nde tofêter 100 jours na biso. C'est pourquoi bozomona équipe oyo nyonso eza na nsima oyo, tala kaka équipe à 100 jours, équipe ya magazine Info Plus, toye po tofêter. Et je ne peux pas être égoïste, hein? Na ye a mpona passer parole na bandeko mosusu toza na bango, tala kaka. Et voilà, je vais passer la parole à notre coordonnatrice GD Boula. Ye nde aza apesa bino mwa liloba par rapport à journée oyo tozo fêter lelo. Eza à l'occasion ya 100 jours na biso. Akozanga ya maloba te, ye yo alobela bino mwa eloko moko. Ah oui, bonjour, je suis la coordonnatrice ya magazine. Ba magazine ebele banda ba 100 jours na bango eleka inaperçu, toyoka sango te, mais ya biso quand même, na initiative ya Gypsy ya Boninga, abengaka ele valable moto moko bien na bakisi esu papa social eza so na kombo mona obakisele lelo. Maintenant na komi te, moyen na bakisa yango eza te. Kopesa kaka Nzambe merci, kopesa bandeko nyonso oyo badispose batemps na bango mpo tozala lelo awa. Awa eza espace Dingoz, Dingoz na Kasangulu. Eza espace moko bien, kolia, komela kitoko, mopepe naturel na sir. Nsima nanga bomonaka ndenge bakasa oyo Nzambe asala ezali, mai ya piscine mpe ezali, mai naturel mpe ezali. Donc awa très à l'aise. En tout cas, tosengaka na bino balandi na biso Info Plus HD, tozalaka wana mpo na bino. Soki bino boza te, biso totravaille te. Notre boulot, c'est vous. Bino bato boengage biso na mosala, bopesa biso kaka confiance, bokozala jamais déçus. Merci beaucoup. Awa nazokenda pa Jérémi Makila, ye nde cameraman na biso, à part oyo bozomona na nsima caméra. Jérémi. Ouais. Toza awa na cadre 100 jours na biso. Nayebi te okozanga jamais mot à dire na mpona magazine na biso ya nini ya Info Plus HD. Nini oyo ozalaki nango ya koloba mpona journée lelo? Bon, premièrement, napesika Nzambe merci mpo asangisi biso susu ensemble, quoi. Donc mingi ya koloba vraiment eza te. Nasepele bandeko mingi oyo baprésente awa na biso. Donc mingi vraiment loba eza te. Donc esengo eza vraiment tellement na kati na nga. Donc napesika merci na oyo nyonso tozosala eleka malamu, kitoko. Ah oui, wana ezalaki Jérémi Makila. Ah, nazwa eske opa ndeko na biso awa, ye mpe jamais akozanga koloba. Talaka oyo eza base na ye, oyo ndako na ye, oyo molandi na biso ya solosolo. Boyoka GD Bula bwaka aire nyonso. Mika, Mika, boni? Bien, papa. Tomoni oyo kofêter na biso awa, esengo no eza ndenge nini mpona journée lelo? Esengo na yango eza makasi kokutana na bino. Ya mibale eza kozala na staff ya monene boye, eza vraiment lokumu. Oyo aboyi yango vraiment, yaloba bato basupporter bagangi kaka, sala mokili na yo. Oboyi 100 jours, en tout cas sa mokili. Wana libela vraiment. Oyo soki oboyi yango, osala mokili na yo. Basupporter da bagangaki te, so toyebisi bango kaka biso twana biso na 100 jours, tala yango. Vraiment. Vraiment eza esengo makasi, naokoka kuwa te oloba te. Naza vraiment esengo, esengo eleki. Nadege alobi aotala mokili nde ezalaka kitoko. Talaka esika ngo toza kuna, ozomona mwa zamba, tozwa mopepe mo naturel, hein? Nadege, boni? Malamu. Awa toza na journée na biso ya 100 jours mpona magazine Info Plus. Nayebi te nini oyo ozalaki nango ya koloba mpona journée lelo? Vraiment, mpona journal lelo oyo aloba eza kaka merci beaucoup plus na Nzambe akila likolo na se, et puis na bakonzi na biso. Talaka ebele baorganiza ba 100 jours na bango ekoka te, mais talaka Info Plus HD. Donc. Makambo donc tosali malgré tout, climat mbula emenace biso kaka no tovanda na bandako, tobi tintin, biso tovanda na ndako te, biso faut tokita sur le terrain quelque soit ata 23 heures, tolungwa kufa fo ezala nango mpe su te, tokosaka tobela ataka biso bana bakonzi tosani ya boye vraiment. 100 jours vraiment, botala nde bakomi na nsima. En tout cas, 100 jours, ça se fait, hein? Bosala baje te, eza ebele babanda basali comme moi, parfois une semaine bakatani na bango, bapanzani, moto ya moto azwi nzela na ye. Mais biso, Nzambe asali ya ce que toza ensemble ti lelo, 100 jours tozofete yango. Vraiment, ça se mérite, hein? Ça se mérite. Yango wana nazopesa toujours bamerci ebele pa ye moko Gypsy Aboni, oyo asali ke toza ensemble, oyo asali ke lelo Info Plus eyebana mokili mobimba, oyo asali ke Info Plus etalama na batélévision presque nyonso, na YouTube. En tout cas, talaka yo Gypsy Aboni, oza likolo. Info Plus toujours libanga. Balobi oyo aboya Info Plus asala mokili na ye. Nabosani te kopesa bamerci na baoyo nyonso batalaka biso presque chaque jour, batéléspectateur na biso, bandeko nyonso babengaka biso mpona bacontribution na bango ke non, Info Plus oyo bobakisi boye esala bien. Tozala toujours na posa na bino, bozanga ya koloba te, bozanga ya kokomela biso te, esala biso bien baremarque na bino. Sans baremarque na bino, en tout cas, toza te. Ete mama olembola papa na paka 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 Nico. Jésus-Christ après la nourriture. Nani? Mika. Mon père, c'est ma mère, ce sont mes parents. On ensemble, notre et votre leur, Matassa, notre et votre leur, ITC, nos voleurs. Mon sang, notre votre l'air, Matassa, notre votre l'air, BTC, nos voleurs. Les adjectifs possessifs, panier les noms.